Mida chou ça va aller ça va aller hum mida naloba no susu nini tala mida benga la baronne hein tuna ye boye mbote ba papa ba maman ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mida benga la baronne tuna ye ndenge nini banda 2014 ti lelo na 2022 a supportaka mafinga ya ndenge na ndenge surtout na oyo ya yo Mida ozomona no oza na ba sujet ba matière ezali mais ozomona kilo po okota na net ozomona bisika obandela te ndenge wana te etant que bato oyo bazosala lelo ba emission baza penza moke ya mokeleke te baza pe monoko koleka yo te baza pe teti koleka yo te mais ndenge nini mida okweyi bozo kokotelema te luka moye oyeba ndenge nini la baronne asalaka soki akweyi apupoli atelami mida ça va aller ça va aller hein ça va aller ne t'inquiète pas ah mida omoni ndenge ezalaka eh? Omoni kaka moke oyo b'emission oyo bazosala lelo kaka ya moke mais tala morale eya te tala bisika oyo oza sikoyo mida oboyi mwa oyo okotisa 3000 ata 1000 wana yango posa te Mais mida soki na youtube okotisi mbongo te oza na esika mosusu te okokotisa mbongo ebele oyo okotisaka na youtube mida ata osalaka ko nayebi salaire na yo ekoka meme pas 800 nayebi pe osalaka 3 temps plein te Nayebi ke osalaka 3 heures à 4 heures du temps. Donc YouTube afuti yo kitoko. Mbala liboso banda obotama mbongo ya bien ozui na YouTube. Alors Mida oza na likambo oza kosala te? Ozomona ndenge ya kobanda te? Ozoyeba emission kosala te? Gloria Olangi alobaki alingako makasi ozali camarade na ye un jour te bokotokomona afinga yo alingako na ndenge ya solo mida na minute oyo nde balukaka ba camarade oyo balingaka yo na ndenge ya solo alors kokende no koluka ba camarade pa mosusu te lokola ozwi makambo na internet oza pe na camarade gloria magloglio banyamulenge perdu en Grèce lokola ye moko abeti tolo azali meilleur ami na yo akokofinga yo te alingako na ndenge ya solo en tout cas mida na ba moment difficile oyo fo benga kaka magloglo Bongo te? Mpo nandimi te yo okoki kotelema kaka bongo. Mpo nazolanda ndenge bazosala lelo ba emission. Nazotuna sikoyo Mida soki aye kosala emission akosala sujet nini? Mpo ata oloba otika kofinga. Mais chaque émission osalaka eza toujours polemique, eza toujours na ba clash. Alors ndenge oza wana siko sujet nini okochange? Ozalaka no mpe na ba fanatique te. Ba fanatique no wana baza na bango kaka ba chinois deserte na ba royaume. Yango kutu tobengaka bango ba sardine. Mais na moment oyo mpe okokolia bango te, loba bango balia yo. Mida, ça va aller. Olingi naloba nini? Naloba c'est de ça qu'il s'agit, c'est de ça qu'il s'agit? Non. Soki nalobi yango eza neti nazosala mpasi. Fo naloba oyo yo ekokosala mwa bien, ça va aller. Mida, ntango olobaka mpo na la baronne, opemaka te olamuki lelo olobi, olobi lobi olobi, bato baye baleki pano bazoloba, ozoluka adresse ya la baronne, ozokabula, ozobenga partout. Omoni no bato oyo bosanganaki, omoni bango ba bato ya liboso balingi ba detruire yo no bongo te. Mama Kongo asalaki petition awa, Mama Kongo na yo bokomaki na contact makasi te mpo na bosilisa Carine, bongo te. Ntango oza kosala ba emission ozoloba, oza kobitia na place ya Carine ata mpo na une seconde oza kotia te hein? Mida, ça va aller, ça va aller. Mida, tala okorate mbongo pamba. Nayebi bakofuta le 22, mbongo okozwa yango le 24. Nayebi mais oza na besoin lisusu le 22 wana mosusu o retire susu. Alors ba mois oyo dejà okotisi na se, okotisi susu 3000 te, okotisi pe 2000 te. Mais yaka osala emission, yaka o repondre, yaka ko se defendre po chaque moment obanda se defendre ozokotisa mbongo pe ozobima miso ga. Mais soki okimi boye mida hein? Bakoloba o oh, monoko wana otiaka ya pamba. Naza sur faut ezala deja bazoloba ngo hein? Po ba chaîne ebele ezolobelo. Ngai pe na na temps ya kolanda ba chaîne ebele te. Mida, ça va aller. Ça va aller. Ah Mida, omoni ndenge ezalaki eh? Ntango obanda ba emission na site na yo, obanda na kokumisa maison mère, mais kofinga toujours Carine. Ebandeli obanda na ebandeli tina mokolo ya lelo kaka Carine. Omoni na ba photo na yo ntango ozalaki comedienne, ba video ebimi, oyebanaki te, bato bayebaki yo te, mais yo oyebaki la baronne. Na Congo okoki kopusa pembeni na ye te, ozalaki fana, donc yo ozala fana liboso ya Carine Mokonzi oyo pe a revolta bato ya liboso. Mais bon, Mida, ça va aller. Ça va aller. Nga penza nayebi te soki nakoloba nini mpo na yo. Mawa nazoka te mawa parce que ba oyo bazotake yo, ba oyo bazosalela emission, nayebi ke yo oleki bango na monoko, oleki bango na kimwasa tembe. Moyen nayoki lo mawa eza te parce que nga nazozela yo oyo ako se defendre. Bango banda babanda kosala ba emission mpo na yo, banda bazoloba bazo convaincre ngai kaka te ke bakokoka yo. Mais yo moko sikoyo ndenge obombami bisika nde nazomona ke oui bakokoka yo. Mido comprendre non? Nalobi boye hein? Ntango nazolanda ba site oyo ezolobela ezosalela ba emission na ndenge mabe, nazoloba te mai ya moto etumbaka bilamba te, bakoka na bango mida te. Me ntango nakoya na site na yo, natali ba emission osala, natali oza ya kobunga, natali mwa oyo eleki, nalobi te soki mai ya moto etumbaka bilamba te. En tout cas nzongo ya mai ya moto yango mpe kokauka bilamba eziki ya donc yo moko moto ozosala mipasi yo moko mida ça va aller ça va aller ça va aller hmm? ah mida tala angelica azokotela yo angelica azodefendre yo moyebi bien angelica na bato baosalela yo emission bato wana baleki angelica na gaz bato wana bazotala bango bato ebele donc angelica bakoekrase ye oza sur angelica akokoekrase baleine rien akoka koekrase gofax rien akoka ko ecraser ko ecraser Sarah Tola rien mama Congo bon mama Congo oui Angelica akoki ko ecraser mais ba oyo natangi wana Angelica akoka bango te baleki na puissance mais yo Mida oui yo na minute oyo nazoloba lelo te oza ya kobombama nazoloba na minute oyo na bavideo nyonso osalaki na epoke oyo na bango yo oleki bango oleki bango ozomene donc yo moko kaka moto okoko se defendre moto akodefendre yo malamu aza te loba soki oza na bachaine ebele edefendaka yo oza na la chine neti karine mokonzi wana bien mais yo oza na rien basardine na yo baza na bango bato no te oza kaka ou bien na mia motema magloglo soki mpe alobaki yango mpo aflate yo bon si nayebisaki yo deja na émission mosusu alobaki bongo kaka mpo aflate yo soki tembe meka koluka aide ne sikoyo okozwa rien que dalle mida ça va aller ça va aller mama nayebi likambo na koloba te oza na idee to likambo mosusu olinga naloba mida mpo soki olobi ovanda kaka bongo bango bakotika te bakoya na makambo mosusu bakobakisa mosusu me soki yo ye bon mida nazopesa mayele te namoni napesa te tika nabomba ngo sala makasi yo moko telema ça va aller ça va aller ou bien namoni napema nanu natika oloba ça va aller naloba no kaka c'est de ça qu'il s'agit c'est de ça qu'il s'agit mida elengi hein? Mida la Taylor, ya la Taylor elengi. Bongo te olinga babengo. Nabengi yango. Bonjour fidèles internautes de www.elengiakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc babakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss jp kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss jp kiama boss de boss Bonjour fidèles internautes de www.elengakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Combat, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés, ba fans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss, balobi boss de boss, babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV, vraiment ngamona naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama. Taka ye, boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.